Jambo moyo betwabu kiambote kieno na bino bandeko bozili bakoya kolanda tele matin na biso ya mokolo ya lelo na chaîne ya Vuvamu Television, television bosomi, television ya bwanya, television mayele ya bayindo ya bino mosali Tata Tima Maswama, autrement dit d'une fils de Nesongianzila Fomokusu Kiamu Nzala Panda na Ngola. Oyo toyaka liboso na bino na ti ete topresente bino tele matin ya mokolo na mokolo, kasi tozalaka biso moko te, tozalaka elongo na Nengwa Nsenga Lukifimpa oyo boyebi malamu. Bango tozalaka couple tele matin, tozalaka couple. Bango bazali comprésentatrice Nengwa Senga Lukifimpa. Mbote na biso, Nengwa. Mbote ndeko Ntimba, mpe mbote na balandi banso ya Vuvamu Television. Elongo na bango toyokaka na konime telema te na biso ya mokolo ya lelo, kasi na bomesano ndenge boyebi telema te na biso awa, tomelaka kafe. Awa tomelaka kafe mpo kafe ekopermettre biso tokanisa malamu malamu na ntina ete basujet oyo toyaka nango epai na bino bandeko balandi, na ntina ete totalisa yango malamu malamu. Kasi kafe na biso ya mokolo ya lelo, moto alambeli biso yango ezali CGK Koka Landu, autrement dit Mama Afrika. Matondo mingi, Mama Afrika, na kafe na bino bolambeli biso. Kasi biso tomekaka nanu yambo topesa commentaire. Toyeba na komeka nanu kafe na bino. Mama Afrika, ya solo olambi mpenza kaka ndenge biso tolingelaka, mpo biso sucre wana totiaka yango lisusu te. Bomesana ndenge wana. Oyo nyonso akoluka kolambela biso telema te kafe, biso kafe na biso ezalaka na lusangusangu, ezalaka na sinda, ezalaka na nini susu, bulukutu, et puis nde totiaka na kati wana nde mafuta nzoi oyo babengaka miel, mpo esala biso bien, ekita malamu malamu. Ndenge asenga nini bokotalisa na bandeko balandi mpo tokɔta moko na basujet na biso ya mokolo ya lelo? Matondo mingi, balandi ya Vuvamu Television, etando ya bolamusi bayindo na pongi. Esengo ezali makasi ya kokutana lisusu biso na bino na tranche na biso ya tele matin. Matondo mingi. Lelo tozali na trois sujets tokolobela bandeko balandi, oyo toyeba na kokabola lisusu makanisi na tina ete totalisaka bino ntango nyonso basujet oyo toyaka nango. Bandeko balandi, bolandaka biso na bokebi nyonso, po ete ezalaka kaka na souci na ntina ete elamusaka biso makanisi na oyo toyebi mpe na oyo toyebi te. Lelo tozali na trois sujets oyo tokolobela. Premier sujet na biso ezali décision ya mibeko oyo bakonzi bazwa mpona matanga. Ndenge lelo matanga ekóma bokufeli, morgue elekani mbala moko na bikinda to elekani mbala moko na cimetière. Lelo toyeba na kosololela yango, toyeba analyse yango se ezali malamu to ezali mabe. Deuxième sujet na biso ezali nini, ndenge wasenga? Matondo mingi, ndeko Ntimba. Deuxième sujet na biso tokolobela bongo: est-ce corruption ekosila na Congo? Madeso ya bana mbota likaso, est-ce ekosila na Congo? Matondo mingi. Bongo troisième sujet ezali bizaleli ya bakumbi mituka, transport en commun. Lelo toyeba na koanalyse bizaleli na bango ezalaka boni. Mais kasi mpo tokɔta na mozindo ya sujet na biso ya lelo, kasi lelo toye kokundola tele matin awa, toyaka na basujet oyo tokabolaka elongo na bino bandeko balandi. Nde lokola tosengaki nzembo, régie bobalansele biso nzembo oyo ekokotisa biso na ambiance ya tele matin na biso ya mokolo ya lelo. Matondo. Lelo mokolo esengo, tika tobina, tosepela. Mbotama ya princesse Busulukula, sanza na moi, bolingo ya libela ya toyambi yo maboko bolele. Lelo mokolo esengo, tika tobina, tosepela. Mbotama ya princesse Busulukula, sanza na moi, bolingo ya libela. makasi. Bazokende maternité. Baluki motuka, bazwi te. Yo moko opesaki motuka no. Elemba kolakisa ozali malamu. Ya princesse Kusuki Palukula mala. Kasi ntango ntongo etanaki, motema na yo yaya e, motema na yo yaya, motema na yo yaya e, motema na yo yaya enzulukaka te o, ekaukaka te yaya, enzulukaka te o, ekaukaka te yaya. Motema boboto ya papa, balongo bakosepela. Komika babeka ya tata, balongo bakosepela. Motema boboto ya papa, balongo bakosepela. Komika babeka ya tata, balongo bakosepela. Matondo kwa Pemba Kalunga. Mbotama na bino ya Lukula Malau ezali lipamboli mpo na biso bayindo. Koya na bino na mokili, bapesi papa mapamboli. Bayindo nyonso na ntango ya mpasi tobelelaka ya Lukula Malau. Longoki Babele na Kanada, Mokambi Lwasa na Mbanza Kongo, Nengwa Matondo Mayunga Bojo Kongolo. Nga maki na beleli ya botale, boya tosepela mokolo mwa lelo. Yango na beleli ya Lukula azali nzungu oyo fumuki mangu akolambelaka mapamboli ya bayindo. Toyeba ne tosaye polise pululu. Lokola mokili ekufaki, masope makufaki, mbotama na yo renaissance ya jeunesse africaine na mokili ya kokonzala panda. Esaleli na yo conduite à suivre mpo na bilenge nyonso ya Felika ya Lukula princesse. Tata molimo moboti nesonga nzila tombeli yo mbotama elamu. Ngunzango tomwe bango nyonso bapesi yo yaya mbotama elamu. Baye bokola na bango bayebaki yo yaya, batombeli yo mbotama elamu. Ngunza kusu na libota na ye mobimba batombeli yo mbotama elamu. Ya sembade ya denzu ya nzinga mabebeto mabebe batombeli yo mbotama elamu. Nzakomba Kongo ya nika ya navi ya nzamana machua ye ya lunungu, papa yo sataluka atombeli yo mbotama elamu. Mama vonga bakola lusangusangu koche feroza timbaki kwelelo samangani dina seka peto ya bangunza baso batombeli yo mbotama elamu. Ya tsala mbote ya ntemo ya mida e, yoka biso. Motema na yo yaya, motema na yo yaya, motema na yo yaya, motema na yo, motema na yo yaya, esengo etondi motema, motema na yo yaya, enzulukaka te o, ekaukaka te yaya, enzulukaka te o, ekaukaka te yaya. Mapemba Kalunga. Matondo mingi bandeko balanzi, wana ezalaki loyembo oyo Régie abongisaki na ntina ete ekotisa biso na mozindo ya telema te na biso ya mokolo ya lelo. Kasi na basujet toye nango, bandeko balanzi, tokozala biso moko te na ndengwa na biso, ndengwa Senga Lukifipa. Tokobengisa oyo babiangami tobengisaki na ntina ete elongo na bango toyebana kokabola makanisi na ntina ete basujet na biso toyebana koanalyser yango malamu malamu. Nde na bongo, sans plus tarder, tokobenga bainvité na biso bakotela biso na plateau na ntina ete toyebana kodébattre, toanalyser basujet na biso ya mokolo ya lelo. Wana tobengi invité na biso Nengwa Bazonza, soki bazali prête, bakotela biso na plateau na ntina ete tobanda premier sujet na biso oyo ezali décision ya ba Ndenge Bazonza. Bokotela biso soki bozali prête, elongo na tata Mokenga, bokotela biso na ntina ete tokoba telema te na biso ya mokolo ya lelo. Matondo mingi. Wana ezalaki bokoti ya babiangami na biso tobengaki na ntina ete baya tokabola elongo na bango basujet oyo toye nango, bandeko balandi, na ntina ete eyebana kososolisa biso décision oyo bakonzi bazwaki na ntina ete matanga bokufeli kasi euti morgue eleka na mbala moko cimetière. Ese décision wana bakonzi bazwaki ezali malamu to ezali mabe? Tala, mokolo ya lelo, elongo na bainvité na biso, tokoyebana koanalyser yango po ete bandeko balandi boyebana kososola yango soki ezali malamu to ezali mabe. Kasi toke mbala moko koprésenter bainvité na biso. Na loboko na ngai ya mobali, tozali na Nengwa Bazonza, biso tobengaka bango mingi Bebe kandi. Bozomona bango wana, Bebe. Bango bazali journaliste ya Vuvamu Télévision na émission na bango Monzele. Tala ntina biso tobengelaka bango Bebe. Bebe, mbote na bino. Boni? En tout cas, tosepeli na ndenge boye korépondre na invitation na biso, parce que depuis mokolo nazobengaka yo, ozoyamba ngai te. Bokoyambi ngai, ezalaki ka nini kaka? Eloko te, papa, kaka baembouteillage oyo nayebi kaka nde ezalaka. Matondo mingi. Kamwa liloba ezali mpona koloba, bandeko balanzi? Na bandeko nyonso bazali kolanda biso na ngonga oyo, topesi bino bambote bisika bozali. Matondo mingi. Wana ezalaki Nengwa Bazonza, Bebe. Na loboko na biso ya mwasi kuna, tozali na tata Mokenga Kabuya. Bango bazali moko kaka ya bajournaliste na kati ya Vuvamu Télévision na émission na bango bino boyebi, bolandaka mingi, Handicapé de. Bongo topesi tata Mokenga mbote na bino. Mbote mingi, ndeko Tiba Maswama elongo na Ndenge Asenga. Mpe bongo susu mbotama elamu na nkombo ya Fumuki Mbangu lisusu. Mpe bongo balandi banso ya Vuvamu Télévision, mbote. Mpe bongo mbotama elamu na bavutuka banso. Matondo mingi. Wana ezalaki présentation ya tata Mokenga na ntina ete bandeko balandi boyebana kososola bainvité na biso tozali na bango na plateau na biso ya mokolo ya lelo. Ndenge Asenga, toyebi te tokobandela na ngambo nini. Maloba na mboka na bino. Matondo mingi, balandi ya Vuvamu Télévision. Esengo ezali mpenza makasi, pamba te tozali na sanza ya mbotama ya babikisi na biso. Mars oyo mpona biso eza spécial, esengeli ezala spécial mpona bayindo banso. Tozosepela mbotama ya babikisi biso, mpe bapanzisi yango toza liboso na bino. Tozosepela wuta tosilisaki kotanga to mpe wuta wana tozwaki bongo babrevet na biso, tokokisi une année wuta wana tosilisaki eteyelo na biso. Nde totombeli na bajournaliste nyonso ya Vuvamu Télévision bambotama elamu, bosepeli elamu ya bambotama na biso wuta wana tosilisaki classe. Bisika biso bozali mpenza, bambotama elamu. Lokola esengo eza makasi, tokɔta kaka na animation na biso ya mokolo mwa lelo. Tata Mokenga. Ndenge Osenga. En tout cas, awa vraiment tomoni bino mpe kaka ndenge boye boza na esengo. Toyebi te esengo biso toza nango. Toyambi babikisi kaka na sanza oyo biso mpe tobotami. Mwana akendaki kotanga, pasi, minyoko, asilisi classe. Toyebi te parent oyo atangisi mwana na ye ti asisa classe. Tokozala na esengo ya ndenge nini oyo biso tosilisaki classe na sanza ya babikisi? Toyebi te esengo wana so eza kaka mpa na biso. Te, ndenge asenga, esengo eza mpenza makasi. Yambo ya nyonso eza nano nina mpo nde tata mokili alingaki kolomiso na nzela abotamaki bongo ta bonzenga apesa ya nini? Ebotama. Nde esengo ekozala nano yambo nano ya maso nano ya lolenge wana nano. Donc esengo eza mpenza makasi. Yango moni toyambi bino na esengo makasi, pamba te toyebi ete toyei kosepela lisusu une année lisusu d'expérience oyo wapi Pemba Kalunga apesi biso lisusu matondo mpe apesi biso bokasi mingi nano na eteni ena. Yango topesi matondo mingi na Fumu Kusu Kia Muzala Panda na Ngola. Nga mikolo nabenge nani? Nabenge tata Tango, tata Ngonga. Donc soki toboyi kolanda ye, ngonga ezokende na kosila. Donc faut tolanda kaka ye po Donc faut kima kaka nsima. Faut tolanda nsima ngonga. Ye mikolo aza tata, nabenge tata Ntango, tata Ngonga. Donc ye aza ngonga mpo na biso. Oye pa botami pa tata Ntango. Ingeta eza ntango zamana longona mingi eza mingi mokili mingi. Esengo eza mpenza makasi ndenge osenga, ndenge balobaka, esengo mpenza ezali etoninga na motema. Bandeko balandi, oyo wana obeti. Kaka esika suki wana, oyo foto na biso oyo mokolo tobotamaka wana, bozomona wana ndenge ya bundu ndobe, ye wana aza na coin wana kuna, alandi wana ndenge ya olenga. Ih! Tala ndenge tozalaka na ntango wana. Bebe, oyo eza nani? Eza bino. Lakisa bandeko bamona nde tozalaki. Tata mopepe. Touti konyokwama. Mama na ngai ye awa, papa na biso na esenga nzela Fumukusuki ya Monzala Panda na Ngola, apesi biso métier. Tala métier oyo apesi biso lelo, yango tozo exercer lelo na kati ya Vuvamu Télévision. Ekotiba masama nga nazomona dipo oyo directeur de programme. Directeur de programme na directeur na biso de programme ye. Moni boyebi. Wana coach na biso wana. Moni boyebi wa coach. Wana coach na biso. Fo bandeko balandi bayebaka non, nde toza boye, toza fruit ya Vuvamu Télévision. Toza fruit ya Vuvamu Télévision, c'est-à-dire bamwangisi nsamu bango wana nde basali nini? Baboti Vuvamu Télévision. Nde toza boye, biso wana mpe. Ndenge mafuta, ndenge mafuta toujours ka eteyelo. Tozaka na kati etelo, tozaka na kati etelo. Ebimisi basali bato bamituna mituna. Ndeko Ntimba, kote mosusu bato baba bino paa bato ya Vuvamu bokamusanga. Oketanga classe na lingala, osalela neti wapi? Yo mona da demande na lingala. Bayebi nde te. Demande na lingala kosala. Batangi mpe bazokoka kosan sortir te, basala na bango mpe mosala ya classe oyo batangi te. Sikoyo biso totangi na biso classe ya lingala, biso yeyo mpe tozosala seke biso toza bien. Ya bazo yo ozosepela te. Oyo ndenge wa mbwanga. Ndenge wa mbwanga, ndenge wa mbwanga, mama na ngai ye, ndenge wa mbwanga. Bongo oyo? Ndenge wa miduli. Mama, ndenge wa midi. Bongo kote oyo? CG Matanga. CG Matanga. Mama na grand frère, mère. Wana susu nani kuna azomona susu? Oyo nani? Tata Nzabi, mama na ngai ye, Nzabi, Nzabi loketo. Oyebi ke na bolimbisi. Foto esalinga, nazongi lisusu mokolo yango. Sisika Matianga azongisi tata. Ya solo, ya solo, bandeko balandi. Kaboli mawa elongo. Bokaboli mawa elongo na bino. Bandeko balandi, moko ya bamwangisi samu na kati ya Vuvamu Télévision, CG Kamatsanga, bango babungisi ya bango tata moboti. Ya bakimpa. CG Matsanga, tozali elongo na bino, tozokabola mawa elongo na bino vraiment. Ndenge biso nyonso tozali na plateau na biso ya Télé Matin, vraiment totondeli bino vraiment kimia. Balongo ezala na bino esika bozali, balongo bapesa bino makasi ya kimpa, apesa bino vraiment ya ebele. Kobosani te banengo akialako mpe bapesa bino makasi ya ebele. Batonomi wana tosaute déjà, si tolobeli déjà oyo ezalaki mbotama na biso. Moto botangi te awa, bobosani ebele awa makanisi ya bato. Omoni moto okoki kotambola no na mokili so ozangi nyonso. Wana enzola. Sante elamu. Sante elamu, sante elamu, sante elamu. Ezala na sante malamu. Mama na ngai. Makanisi ya bato po azali oyo apesi makanisi oyo tosanganeli lelo. Yeyo makanisi ya bato. Eza na bino bisika. Kolo makanisi ya lelo, tozosalela makanisi. Yango nde esangisi biso awa. Mikanda mya boyebi lisusu. Tata Tsumbu Maimona, lelo tozokanisa bino lelo. Mama na oko to tata moki. Ntimba na omona te ozobomba. Tala oyebi ye photo mpenza sentiment makasi. Oyo eza ebandeli na ngai na carrière carrière na journalistique na biso. Donc ebandeli na biso yango oyo. Te. Mbala liboso chaîne mpenza a créer bana na ye. Na kiboyindo biso toza créer na kati ya Vuvamu Television. Tala biso eyo liboso na bino tozopasa ba émission na biso malamu malamu. Wana ezalaki vraiment to parenthèse tofongolaki mpo na kotalisa bino mbotama mokolo tobotamaka, mokolo biso tobotamaka nde bozomona biso na plateau boye. Ezalaka tellement esengo mingi wana ka ezala elongo na mbotama ya Nelson ya Nzila Fumukusu Kiamu Nzala Panda na Ngola. Tata Tango okobakisaka mikolo. Tata Tango. Soki oboyi kolanda ye, tofo tolanda ye na nsima mikolo. Nga nasepela kobengeka bonga Tata Ntango soki tobo kolanda ye, donc eza mpasi. Matondo mingi. Tokota na sujet na biso ya liboso, ezali décision ya bakonzi bazwaki na ntina ete matanga ekoma lisusu na ndako te. Bokufeli eleki morgue, morgue mbala moko eleki cimetière. Wana topesi maloba mbala moko na Tata Mokenga. Mpo na bino, décision wana bakonzi bazwaki, omoni yango boni? Ezali malamu to ezali mabe? Matondo mingi, ndeko Tima Maswama, na kopesi biso maloba. Mwa décision oyo bakambi ya ekolo bazwaki mpo na biso eza boye te: matanga ekoya na ndako, mais ekolala te, ekosala miniti moke, bandeko bamona nsima nango esali nini, eleki eke bikinda. Mpo na biso, tomoni mokano wana mpenza ezali mabe te, ezali mpenza malamu. Mpo na nini ezali malamu? Mpo ezosunga matanga ekomaki ondire lie moko boye ya feti, ekomaki tozela ndeko auta boye, tozela tosala boye, donc na famille bango moko. Tozela auta boye, mais ntango eza na morgue, ndeko wana kozelisa kaka abi bozela nano corps evanda na morgue ti mokolo ya kotinda moko. Sikoyo mais bazozela kaka. Yo olobi ke ekomi malamu mpo bandeko bazelisa te. Bazelisa te na sasi nini? Kofandisa bato moni feti na matanga, matanga ekomaki koleka feti na dépense. Ndenge ase bososola mona esika tika bandeko balanda basosola mingi na esika wana, matanga ekomaki koleka fete na dépense te. Kokunda mutu banda na libulu, mais lelo oyo bato bakofanda, bakoya kolia, bakomela masanga, donc elongo fete ekomi nini? Elongo matanga ekomi fete. Kasi te, yango tolobi ke elongo matanga, donc bato bakomisi bakomo célébrer cérémonie moko boye ya fete moko boye nde mariage, mais nzoka nde dépense eleki. Obanda kofandisa bato na matanga na komela na bango, kolia na bango, kosala na bango, ekomi soki moto aye na matanga azoloba nini? Eh, tata bokufeli, e tata Mokenga, tokoya bongisela biso place. Bakomi kolenge na milato bakolata, et pourtant molato ya matanga ezalaka précise na bato moko songolo moni uniforme ya matanga. Donc famille nde baza destiné ya kolata molato oyo wana, oyo ya matanga ya ndeko na bango. Mais komona famille etie molato na bango, bakolata bana quartier mpe molata liputa nini, okatelanga mpe kitendi omona moni bisika wana. Donc na mokano wana, mokonzi ya mboka asalaki, asali mpenza malamu, mpo omoni ke peuple azos'adapter. Na bamboka mosusu basalaka deja makambo wana. Toke na morgue, toke toleli bibembesi, tosali nini? Tozwi ndeko na biso, toke kotike nani na cimetière ubie na bikinda. Sikoyo tala sikoyo lelo oyo nde mokonzi ya mboka adapter nani olwa wana, ngai nazomona kokoso te. Matondo mingi. Bino bolobi nde mokonzi ya mboka asali loi wana eza malamu mingi, obi boza pena pour matanga elala te. Soki tozongi nsima na bileko bilekaki na culture ya biso bayindo, baloba nini? Yaki mpasima mikolo 3 akende kotanga na école initiatique, azongaki na mpona nini? Ingeta, po azongaki. Ntango azongi, atiki nzoto ya mosuni, ndenge toloba lelo ke akufi, bavandisaki ebembe nsima mikolo 3 avant bakende okunda ye. Fo bakonte na 3 jours nde 3 jours ntango ekokaki, yaki mpe azongaki na mokili ya mosuni. Soki balalisaki ye te, eske alingaki azonga? Alingaki azonga. Matondo mingi ndenge asenga na motuna. Biso tokoyana bino kaka na mwa mokuse kaka. Moni esekaka Kipavita, babandoli ya naturel. Lelo oyo nzoto bake bamboma yango, batia yango 5 litre formol na kati. Yebisa biso, nzoto wana bofandisa yango mpesa na combien de jours? Na kala okofanda bongo pendant 3 jours. Yaki Pavita afandaki bongo mpo azalaki bando lia peto. Bososo ndeko ntima na ba 1700 wana biso tomoni na ba 1700 te. Totuna na ndenge bazonza. Mpo na bino, décision na bakonzi bazwaki, bomoni yango ndenge nini? Ezali malamu to ezali mabe? Matondo mingi, ndeko Tima Maswama, nakopesa biso lisusu maloba. Mpo na biso eza mabe, eza mpe malamu. Na sens nini? Ni pour ni contre. Ni pour, C'est que ni yo contre. oza neutre. Na sens nini? Boyoka biso kasi te. Aïe, aïe, aïe. Boyoka sens biso tolingi tolobela. Tozoyoka bino Mpo na bandeko balandi biso. bazoyoka. Na sens nini? Na sens ke omoni mutu soki ndenge l'État azwi ba décision ke non, ebembe soki ewuti morgue elekani kamba moko, ingete eza nango bien, mais moto oyo bino bofandi na ye pendant 80, 50 ans to 30 ans, akufi, bokende na morgue. Donc tant ka bokende na ye na morgue, après un jour ka bolekanisi ye, bokekunda ye, mais olie bofandisa ye no boye na ye na ndako ndenge ezalaki liboso, boleli, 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 bokaboli mawa. Ye mpe esika azali ayoki kete bandeko na nga baleli ye, baleli nga ke boza na boke na ye na morgue, bokitisi ye ka 30 minutes, bolekisi mpe ekoma kaka likolo likolo, mosusu ekoma bokeka peut-être bolakisi ye kaka ndako, atali ndako, ale bokei. Sikoyo soki aza papa atiki libota, bana na ye fo balela ye, mwasi na ye fo alela ye, mais l'État azwi badécision ke non, mwasi atalika mobali na ye boye, après alekani na ye. Ndenge bazosa. Nde biso place wana tomoni kasi bino maloba te, mona esika wana maloba mokonzi eza mobeko, donc otelemelaka maloba Ingeta, mokonzi te, totelemeli Na biso te. bukoko ntango bolobi Te, te, mibeko wana, moni ti boboyi bokati biso maloba mokonzi eza 1, eza mobeko nanu. Donc oyo mokonzi alobi ekotikalaka lolenge wana. Sikoyo yebisanga, sikoyo mokonzi ya mboka alobi matanga elekaka mbala moko, elekaka mbala moko ntina likinda. Sikoyo yo individu okotelemela mokonzi Te, na yo. tata Mokenga. Bakoko bazalaka botosi mingi. Ntango boloba makambo ya bokoko, ozwaki biso mingi, tokasi yango nde bokomema yango na lolenge esengeli, me bomeki kobalola makanisi na bino te. Makambo oyo mokonzi ya mboka alobaki esengeli kotosa yango mpo eza mobeko. Kasi lokola biso tozala na biso na naturel, tomesa na biso nde kaka bobenga. En tout cas bino bato ya Vuvamu bozala na makambo, ingeta tozala na makambo na biso, tozosala mpe telema te na biso na naturel. Kasi lokola couvre-feu ezokanga bato, epekisi bato bafete lisu na butu te, yango boyoka mwa miziki wana ezoderange biso, mais tokoki kokanga mpe miziki wana te mpo biso toza na droit wana te. Eza nde ka bakonzi fo baluka solution. Lokola bapekisi bango na butu, nde bazotia bamiziki wana makasi makasi ntina moi, donc ezopermettre biso vraiment te tosala mosala na lolenge elongo bani. Kasi tosala nini? Biso ko bakonzi te, tosengi na bino bakonzi borégler na station wana. Ndenge asenga elongo tapage nocturne, eloko ezokamwisa Tapage diurne. Niveau donc moni Kongo mabe yango oyo, mabe ya Kongo kaka. Puis toannonce bino bokitisa mitema, hein? Ndenge boyebi tele matin, biso tomelaka kafe. Batasi oyo eza liboso na bino wana ezali kafe oyo Nengwa bango bazali CGK Kokalandu, autrement dit Mama Afrika, balambelaki biso yango. Mbote na yo Mama Afrika, mama Nzela. Bomelaka. Bozali, Tozoloba, CGK. tozokanisa, Biso tozomelaka, banzinga. esalaka biso bien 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 makasi. Matondo mingi ndeko Simba Maswama. Oyebi, tokobaka na sujet wana na likanisi oyo tozali nango liboso ya sujet kaka ya matanga. Biso tokobakisa maloba mingi mwa esika oyo wana, tokobakisa neti nini esika wana. Oyebi, kozala mokonzi ya mboka eponamaka banda uta mokili ya molimo, po bakotya yo te, oza nano na bilembo wana te, batya yo na esika oyo wana ti mokonzi ya mboka akomani na likanisi ya koloba nini ke te. Nde eza boye, mpo mokonzi ya mboka aviva mpe na kati ya basociété, aviva mpe na kati ya bacité. Mais kasi eza ayebi kokopie. lolenge Eza ndenge kokopie. ezolekela. Akopie te. Ye nango mpe awa Kasi sikoyo tobalisa yango na bizaleli na biso awa, na culture na biso awa, na coutume na biso awa. Mosusu mpe banda kala matanga na bango elalaka te. Te, poso tozongi na ngambo ya ndenge bazonzi alobaki affection neti kolelo toolela ezopermettre te par rapport à considération tozalaki nango na ndeko akufi oyo atiki biso. Do temps oyo tokolela ye kozala mokie neti na Ngola, bango kuna kutu bakunda bato na butu, do ti boki ezwaka na morgue. Ndenge asepela Brazzaville mpe basalaka mpe lolenge. Ingete bango mpe balalisaka. Eza mpe na baeglise, bamangomba mosusu mpe balelaka bato ka le même jour. Na ndenge na nini? Lubumbashi. Na Kasai bango mpe ka le même jour, so bazwi corps mbamo balekisi, mais bango mpe bavanda na bandeko. Bango bas'habituer bongo ndeko. Seke biso mpe esengeli tomesana bongo po Ndeko Tima Maswama. eza mobeko. Ndeko Tima ndeko Maswama. Filenga babi Tokoti koloba awa nini? bakolongola yango te. Toti koloba ani kete nzoto ataki baki bakundi, ata esali une semaine, ndeko akosala nini? Akolamuka na ye te. Mpona yeba série ya baconfinement awa, moto abombi ebembe na ye na morgue esala 3 mois. Dire oyo toleka na confinement wana, moto andimi ke asala ni azela ti mokolo oyo wana mpo alela tata na ye. Batala boye. Toloba boye, omoni seri wana. Angola seka affection ezalaka te. Ndenge osenga affection ebanda kozala te, moni affection ebanda kozala te ndenge mpo nani? Tuna biso mpo nini affection ebanda kozala te? Mpo ezalaki bozomela masanga, bozolangwa, sentiment ndeko ezosila. Soki bozwi ndeko, boke bokundi ye boye, baa moko, ah, tokomelaki mpe deja na ye. Mais sikoyo na minute ekomi ndenge nini? Soki boke bozwi ebele, boke boloni susi, sikoyo ekomi ozala sikoyo, ah, omona mpe remarke bato bakomi ogere économie. Moto azotala, ah, ndeko atie, sikoyo toke tosala badepense. Mais soki azalaki sur place wana, moto aya fandelo, bozotala ye boye, eza grave. Omona dépense ezokola de plus. Sujet oyo eza moko, ndeko balandi oyo batindelaki biso yango, bango bazoloba nini par rapport ya culture na biso africaine? Yango nde ezosalaka epasi. Ndenge nini mokonzi ya mboka fo azwa décision wana? Bino bapandisango, boyeba nanu na kokanisa nanu vraiment, est ce que eza malamu to eza malamu te? Yango ozomona toye na sujet wana lelo, vraiment topesa bango bososoli na ntina ete ndeko asosola mpo na nini apose biso préoccupation na ye wana, décision ya bakonzi ya mboka wana. Tata Mokenga. Nesongi na ntina fumukuski ya mozala panda alobaka yango ntango nyonso, baloba mokonzi eza mobeko. Tozo insiste, eza mobeko na mokonzi. Soki aza oyo, mokonzi azalaka mabe te. Eza neti na ndako, tata na nengwa. Donc tata mobeko, ata eza mabe, ata eza malamu. Lokola eza ndenge moko ti yango tolobaki tata na kati ya ndako, tata azalaka mabe te, quel que soit lolenge tout, tata azalaka mabe te. Lokola ndengwa yango totolimbola te, totolimbola yango clair. Ndengwa tata azalaka mabe te, mpo na nini? Tata lokola na ndako, tozala eki na siku siku etangisi biso nini? Ke ndengwa na ndako ya libala aza mopaya, nazali nani? Mokonzi ya ndako na nsima tata. Sikoyo soki boye na kati ya libala, sikoyo tata akozala mabe ndenge nini? Aza ebandeli. Est-ce ebandeli ezalaka mabe? Likanisi ya mutu, soki oya na ndako wana mpo likanisi na ye ekozala mabe ndenge nini? Bongo sikoyo soki yango tolobi boye, tozali sikoyo na mokonzi ya mboka. Ete sikoyo mokonzi ya mboka biso te, bainvité na biso. Omoni ndeko wana oyo atuni motuna wana, tosenge bolimbisi. Ndeko, sosola, mokonzi ya mboka azalaka na tort te. Donc tozela eleko na ye. Donc lokola peuple achangeaka te, mais bakonzi basalaka nini? Donc soki tokomi na eleko oyo wana, nde kosala nini? Soki ke ozala kaka ye oyo mpe akoya, soki akobalisa na mibeko, akolinga kobala na mibeko ya nature na biso, mpo bato ta basalaka mibeko ya bato, basalaka yango kolandela nature. Yango tozobenga fumukusuki ya mozala panda na ngola mikolo, biso tozobenga ye tata ntango. Nemukenga biso nani ingeta mibeko eza mokonzi ya mboka moto akwesi. Siko liboso ezalaki te, mpo ani nini esali ke mibeko wana eya? Tozochange barégime e, tozokende, toutaki mona ebandeli e, toye tobandaki na, touti na époque coloniale, toye tozwi bokonzi oyo, tokoti na après indépendance, tokoti te. Tolobi corona eza, ekozala yango, ekozala mpe yango te. Wana tokomi na ntina mpe litomba wana, tokosalela ntina mpe litomba na esika yango, tozongi esika bino bozalaki. Attroupement wana nde esalaki ke balobake non. Bato bakozwa maladi soki batie. Te, place wana tozwi kaka ntina mpe litomba. Eza mabe te, eza mpe malamu te. Ekokoma mabe ka lolenge nini oyo ozali kosalela makambo yango. Soki biso tosali, tobalisi yango boye, tomoni eza nango malamu. Soki boyebisanga nete esika oyo wana, mponga nazomona eza nango mabe te, eza nango malamu. Malamu, bozomona malamu ediminuer badepense, babanda koloye bakiti, babanda kolamba, babanda kosala boye. Bazolamba mpe kaka bakiti, bazolamba mpe kaka bakiti, bazolamba mpe kaka, bazolamba mpe kaka. Mais soki ozopesa sikoyo esengo mpe eza mpo eza esengo te, toutilize terme wana. Côté positif, positivité moko ebombami wana. Donc économie eza lisusu to lolenge ebanda kokende liboso wana, badepense inutile eza lisusu te lolenge nde ebanda kokende liboso. Ekomaki tozelana ndenge asenga biso na Matete kuna, tika makambo eza ebele. Eza partout, yango mpaka nazo utilize place nga nazalaka nano, eza Kongo mobimba. Mais place oyo nga nazalaka nde place oyo nakopesa bandingisa likambo oyo nga namoni te. Nandimi te ke nakobetela moto lisolo likambo oyo nga namoni te. Donc nga nakobeta lisolo ya oyo ngai moko nasali, nazomona. Bino bolobi économie ezosala. Ndenge asenga yo kobeta mpe na lolenge ya kote ya nini, kote na bino. Kote na biso, ingeta, mais bino bolobi kote monga fule bonga, na kobeta kote oyo nga nazali komona. Nga namonaka mingi Matete, nde nafrekataka mingi Lemba, mais namonaka bamakambo wana eza grave. Basali, ntango bozoloba, bobosani mpe basali. Sikoyo ntango totie nano basali, sale ekomaki bazolouer salle 1200 $. 3000 $. Tokenda matanga moko boye na Plaza. Matanga ya ndeko na biso moko boye aluwa sale 3000 dollars. Ekiti ndenge nini? Moto asombi uniforme, alouer bakiti, mama basucre nde bato balanda bato. Nga nayaki na ebembe na bino. Ah, par rapport a basali nde balouer su te. Obi ekomi ndenge nini? Ekomi moto aye boye 50 dollars, ebembe baye kaka boye, bato bafandaki mpona kobatela mwa nini, baye bafandi na bango kaka boye, 50 dollars ba esili, ebembe ye eleki, esali nini, ekei na bongo na ba 3000 dollars wana. So tososoli malamu, bino boza pour mpo basali bazolouer su te. Mbongo wana balinga balouer basali, bakobomba yango basali. So ososoli malamu, biso toza pour, mpo makanisi ya mokonzi ya mboka babongolaka yango te. Donc alingi omemanga mosika te, ngai nazobalana kaka mokonzi ya mboka, maloba na ye eza mobeko. Matondo mingi, ndeko Mokenga. Tokomi mpenza kobenda suka na sujet oyo. Ndenge bazonza mwa liloba ya kotalisa mpo na sujet oyo mpena tokomi kochuter. Matondo mingi, ndenge osenga napesa biso maloba. Biso tobakisaka mwa mokie na oyo ndeko Mokenga auti koloba ke mpona kolouer basale 3000 dollars. Mais lelo tomona kaka bato balouer na bango kaka basale. Soki ebembe neti kebima lobi, lelo bato bayo alala na salle comme ça, lobi bakema. Mais 50 dollars. Seke bazosepela malgré tout, badiminuer badépenses te, mais bango basepeli kaka te. Malamu balouer te. Biso tomona bango kaka na basale, bazola eza wana te, mais balouer kaka salle, balali, lobi bakema. Seke basepeli te nde balongolaki balouer so basale te. Mpo na bango seke baza kosepela te, yango balouer ka gaspillage. Te, kino nde alingaka bongo. Kino. Bamona ye, bayeba ye. Donc biso tolingaka na louer salle cher, bayebaka famille na biso eza famille moko ya biso tolingaka. Kasi ya mabe nde yango wana, kolanda kolinga kozala copier-coller. Kasi yango ozomona, tozomona mibeko ya mokonzi ya mboka mabe. Yango yo so omoni yango mabe, yango nalobi ndenge place wana biso mpenza bokakola biso te mpenza, place maloba mokonzi ya mboka eza kaka mobeko. Matondo mingi, bandeko balandi. Wana ezalaki premier sujet na biso, totolobela décision ya bakonzi mpona matanga. Kasi sujet wana ezalaki ya Tatavuka, maître Nzambe kuna na Kimbantseke. Topesi bino bambote esika bozali. Matondo mingi. Botindelaka yo nyonso ozali na sujet, banimero oyo eza affiché na ban écran na bino, botindelaka biso yango awa, tokoyeba na kodébattre yango to analyse yango mpo na kososolisa bino bandeko balandi. Bosalaka ndenge Tatavuka, maître Nzambe kuna na Kimbantseke basali mpo na sujet oyo ya matanga. Kasi tozokɔta na manip, tranche manip oyo ekosalaki tokɔta susu na deuxième sujet na biso ya lelo. Ezali: est-ce que corruption ekoki kosila na Congo? Soki tozali elongo na régie, bobalancer nzembo oyo ekokotisa biso na tranche manip, toyeba kuna tolobelaka nini. Bobalancele biso nzembo oyo kopesa biso esengo mingi. Matondo mingi. L'émeute et la colère dans les rues de Minneapolis. Depuis jeudi, des manifestants visent les commissariats, brûlent et pillent. Une scène troublante, celle d'une intervention policière filmée par des témoins. La vidéo de 10 minutes montre George Floyd, un quadragénaire noir, suppliant les policiers qui l'ont plaqué au sol. George Floyd appelle à l'aide. Il meurt quelques instants plus tard. Na États-Unis babomi biso mpe ya trop, na USA babomi biso mpe ya trop. Bazomona black man neti moto te. Trop c'est trop, now we will never back down. Moto azoyeba te, asala tu ayeba ngo oyo azaki tiba alongolaki tibango. Makambo ezosalema na mokili, tokebela ngo. Déjà bahumilier biso mpe ya trop, bayebi yango. Soki tosala eloko te, tokomona ngo. La police américaine sikoyo mpenza balekisi racisme, narcissisme, sikoyo mpenza balekisi. Soki tosala eloko te, tokomona ngo. Na moi makasi bato bazotambola, la police bakangi George Floyd, baboma ye. Bafini genou na nuque, baboma ye. Azoloba, azoganga, bango balingi yo tike te. Criminel na moi makasi azoboma moto na miso bato. Assassin na moi makasi azoboma moto na miso bato. Tia kati motema, bazwi ye mpe bake na ye. Ekomama wapi soki policier akangi moto, akofina ye na nuque? Ti akokufa, mais tout ça parce qu'il est noir, yango il faut bon traiter ainsi. L'infraction la plus stupide au monde est le fait d'être noir. Non, trop c'est trop, now we will never back down. Trop c'est trop, trop c'est trop, trop c'est trop pour oyo tokotika te. Trop c'est trop, trop c'est trop, trop c'est trop pour oyo tokotika te. Okangi, obeti, obomi, tour oyo tokotika te. Okangi, obeti, obomi, tour oyo tokotika te. Balingi balakisa bango baza banani, balingi bamimona bango baza banani, mpo makambo oyo babandi yango lelo te. Depuis la nuit des temps balinga moto mwindo te. Ti lelo bazolakisa ngo na polele, bango tu bazosala yango na polele. Soki eza moto mwindo, bakosangele na polele. Soki eza black man, bakobeta ye na polele. Bakitisaka biso, balingaka tomata te, basekisaka biso, mais na mitema esukwama te. Tolobi yango na nzembo mpo todénoncer makambo yango. Mindele na bango tu baza baraciste, bacriminel. Basalaka semblant ndeti balingaka mondialisme, mais mpa na bango oyo balingi eza égoïsme. Baza bajaloux ya race noire, toyebi yango. L'homme noir est plus fort que bango, bayebi yango. What can do black man, babangaka yango. Lelo na États-Unis eyindi, bazomona ngo na Minneapolis, moto moto, na Chicago, fire fire, Miami, moto moto, New York City, fire fire, na Washington, moto moto, Los Angeles, fire fire, in Texas, moto moto, everywhere fire fire. All black people stand up, say again, Black Lives Matter, la vie des noirs compte. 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 Oh, makambo basala biso, eske basalaka ngo bachinois? Makambo basala biso, eske basalaka ngo baindien? Makambo basala biso, eske basalaka ngo baarabe? Donc bango bato, biso nde batintin. Yo ka police, boza na bino makasi te. Tembe boya moko moko, tokobeta bino, topanza bino. Tous les noirs en Afrique et partout dans le monde, battons pour notre dignité, pour sauver notre identité. Trop c'est trop, trop c'est trop, trop c'est trop pour oyo tokotika te. Trop c'est trop, trop c'est trop, trop c'est trop pour oyo tokotika te. Okangi, obeti, obomi, tour oyo tokotika te. Okangi, obeti, obomi, tour oyo tokotika te. Ndeko na nga Floyd, toyebi oke na kanda, kanda na yango elati peuple américain et tous les noirs dans le monde, mpoza ndeko na biso yango totelemi mpo na fin ya système d'oppression. Soki bayoki te, biso mpe tokoyoka te. Soki batiki te, biso mpe tokotika te. Yes, in power. Matondo mingi, bandeko balandi. Wana invité na biso akoteli biso na tranche ya manip. Kuna tokoyeba ayeli biso nini oyo akoyeba na komanipuler. Mbote mingi, ndeko na biso Tata Kuba. Ah, mbote mopanzi sango na nkombo ya Tata Timba. Matondo mingi. Bango baza mpe kaka moko ya mopanzi sango na kati ya Vuvamu Télévision, mais bango bazali na ngambo ya technique. Yango bayeli biso technique nini? Boyeli biso na tranche manip na biso ya mokolo ya lelo? Matondo ndeko tata, ndeko Ntimba. Na mokolo ya lelo, na tranche na biso manip, tomemeli bino ventilateur oyo tokosala nango mosala na mokolo ya lelo. Kasi botalisa bandeko balandi ventilateur ezali nini. Matondo tata Ntimba, mopanzi sango. Ventilateur ezali esalelo oyo bayike tosalelaka yango na bandako, kasi eza kaka esalelo ezosunga biso tozwa mopepe na mokuse. Kaka ezosunga biso kaka tozwa mopepe? Yango kaka mosala nango yango. Sikoyo mopepe wana oyo botalisi wana, mopepe ya malili to ya moto, eza ndenge nini? Mopepe yango eza ya biso ndenge nde toza bolokwa, toza na Toza na naturel, tozwa mpe mopepe. Tozwa mopepe. Est-ce eza kaka Tala na ntina ndenge tozala tala na mopepe ventilateur tozwa. oyo boyeli biso? Matondo mpona biyano wana. Nabanzi biyano eza kaka ete lelo na Afrique, soki totali malamu, ebongi biso baafricain totongaka bandako na biso na baargile, ndenge bakoko na biso batongaka na ntango ya kala. Abanzi argile ezopermettre biso, ntango tozotonga bandako, tokozala na besoin mopepe te, mopepe ezala yango moko ya malamu. Kasi Ah, donc argile akotisaka déjà mopepe ye moko. Donc soki tongi ndako na baargile, nde tomonaka baeglise, ata ba na poto, toloba mingi argile elongwaka, ekendaka poto. Donc bandako na bango mingi batongango na baargile. Donc biso toza na bato moko, toza na climat oyo eza na moto makasi na Afrique. Tozalaki bato moko totonga bandako na biso na basima ndenge tokotongela yango te, kai totonga na baargile. Ciment echauffaka. Lokola ciment echauffaka, ekopermettre biso te tozala na malili ya malonga. Alors yango tokomosalela baventilateur. Donc nde bandako na biso echauffaka ndenge wana. Tokoti na artificiel. Or soki totongaki bandako na biso na baargile, tokoka kosalela biloko bisalelo oyo te. Siko ndenge tosalela yango boye, eza mabe to eza malamu? Mpo toza na posa mopepe banda so tososoli lobi fumukusu kya monzala mbanda na ngola mokobi misala 1921 nesongi ya nzela babaki osombi lupango, otongi ndako na me omitongeli boloko yo moko. Donc ndako ovandaka eza yango okangi nyonso, ata place mopepe okotela eza te. Nabanzisa mpenza bongo eza na mabe nango, eza mpe na malamu. Mabe nango lokola nini? Bon, mabe nango eza kaka pamba te mopepe oyo ezobima awa eza mopepe oyo euti nano na libanda. Mopepe euti libanda, ekoti awa. Ntango ekota awa, oyo loko eza artificiel, ekolambama lisusu. Mopepe wana topemi yango. Ntango topemi mopepe wana, mopepe wana eza artificiel, eza mabe na nzoto. Emplacement même na kati ya ndako, mpona koplace ventilateur, koplace yango comment? Nabandi mpona koplace ventilateur na ndako, conseil tokopesa mingi na bandeko, ventilateur totia yango esika fenêtre ezali, pamba te ntango mopepe ezouta libanda ezokota na ndako na nzela ya fenêtre, abeti awa mpo akota mbala moko na kati ya ndako. Mopepe ezouta libanda, ezokota mbala moko na kati ya ndako. Eza bongo. Bandeko mpe bamona ventilateur yango boyeli biso ya mai mpenza lolenge kani oyo mopepe euta kuna ebeti awa, soki ekoti ndenge? Biso tokosepela mpe na kati ya tranche ya manip na biso wana. Est-ce na kati ya ventilateur nini oyo ekoki kobeba, mpe oyo bandeko balandi bazolanda biso bango moko bakoki kobongisa, ata ayebi te keno aza technicien te, mais mpona kosala boye oyo kokotalisa biso oyo tokoki kobongisa biso moko? Nabandi oyo tokobongisa biso moko eza bongo kapa, kasi ntango bokopesa biso ntango. Topesi bino ntango botalisa biso. Kapa yango oyo, soki bandeko bakobenda biso na batechnicien, kapa eza oyo ya mwindu oyo, eza mpe na makomi nango eza wana. Rôle ne ezalaka nini? Bon, kapa rôle ne eza kaka mpo apermettre ventilateur echauffe mpenza makasi te, ye azogarde, azopesa ye mwa malili. Nde wana yango nde moto eza eloko oyo tokoki kochange biso moko sans que mbala mosusu tokepa technicien. Kochange yango ndenge nini? Elongwaka to basudaka to basalaka nini? Eza na esika nango, na bandi eza na basinga na yango, tokomona yango, kasi tokoyoka malamu. Kapa yango nde biso toza batechnicien te, tokoki kobongisa. Facile. Yo mpe ozoyoka, eza te keno kapa kaka ebebi, obengi technicien, yaka. Yango totuni, kapa nde oza na facilité biso mona ndako tobongisa. Na bandi eza bongo, kasi ventilateur ndenge eza boye, ventilateur nde eza boye, soki bokopesa biso ntango topanza yango. Tozopesa bino deja ntango. Eza manipulation, okosimbasimba, bandeko bamona na kati ezalaka ndenge nini, ezalaka nini nini, bavisi nini, tokosimba wapi? Yango tokolongola na bakale oyo eza pembeni pembeni. Ezala na bakale moko misato awa, kasi kale ya quatrième eza condamné. Yango eprotegeaka na po Tolongoli nanu. Kosimba ekokate mosapi. Tongolongola nanu oyo ya liboso, oyo eza couvercle yango ezala likolo. Nsima na yango eza na bavisi moko awa 4, tokofungola yango. Kasi yambo tofungola yango, tokolongola nano hélice. Hélice oyo, hélice to pakapaka, ye moto atourna. Nabanzi hélice oyo eza mpe na vise na yango, tokofungola lisusu. Omoni, tolongoli hélice nango. Nsima na yango awa toza na bavise minei. Do wana nyonso mpona kosala yango entretien. Mpona kosala entretien. Kolongola ba poussière. Nga mpe biloko ya boye namonaka yango ezalaka ba tournevis, ba tester, ba nini. Nayebi te oyo bino bosala eza nini. Ntango mosusu mpe na ndako nga mpe ventilateur ebebi nabongisa. Bon, mpona kobongisa bo. Mais nazotala deja babi manipulation, totala nayeba mpe wana eza tournevis, eza tester, soki mpe eza nini. Mpona kofungola tokosalela mingimingi tournevis mpe eza par cœur. Par cœur. Nabanzi eloko babengaka par cœur eza oyo ndenge bozomona lokola ezali lokola baetoile, yango nde tokofungola. Ah bon. Ya nakoma par cœur eza mpasi ya bakoma mpe. Tolanda na bokebi nyonso oyo technicien azotalisa biso lolenge oyo tokoki kosala entretien na ventilateur na biso. Nabandi bomoni topanzi ventilateur na biso. Wana totikaka na moteur. Eza moteur ya pamba nde tokosala mingi par cœur ebongo pince. Wana nyonso ozofungola mpeka nyonso wana. Bon, soki bokopesa biso ntango, tokofungola yango, tokopanza mpena nyonso. Biso kasi lokola televizio ezalaka ngonga. Bino bolobi eloko tokobongisa eza oyo ozofungola foto mpona nini papa? Kuna yo kokofungola kuna. Compliqué biso mpo biso tokokanga te makambo nyonso oloba deya nakomi par cœur ya bokomaka na bandako. Mpona lelo tokofungola nano ndambo. Bokoma. Tofungola nano ndambo, nabandi na mikolo ekoya nde tokopanza ye mpena mobimba mpona kotala ndenge nini tokosalaka entretien na kasi. Sikoyo ntango ofungoli bongo. Osala nde entretien seke fo. Ntango ofungoli bongo, sikoyo entretien wana bakosalela yango ndenge nini? Bozopupola, bozopangusa. Omoni bavisi mosusu eza awa, ntango tolongoli bisalelo oyo tomona bavisi eza susu mine awa, ofungola yango mosusu. Tata Kuba, mais bino bolobi eloko yango eza na nsima, ndeni bozofungola liboso lisusu po deja tomona ye moteur na nsima. Te, tofungola liboso mpo botala na kati ndenge eza na kati. Soki poussière ekotaki. Soki poussière ekotaki, pamba te ventilateur ti atournaka wana amemaka na poussière ekotaka na kati, po moteur abendaka mopepe eza libanda, ntango mopepe ezokota na kati. Yango esala na courant ebenda mopepe ndenge nini? So courant eza tata, mopepe eza makasi, esala te ndenge. Ye soki otie obranche te, odémarre te, elingi koloba akopesa mopepe te. Nzoka akopesa mopepe ntango odémarre, ye akobenda mopepe. Moteur mosani eza nini? Eza kaka akobenda mopepe eza libanda sani, akoti na kati, alambi, nsima abimiseli biso. Sikoyo natuna bino moto na mpasi, lelo na butu ya lelo degré moto ezalaki, ventilateur echauffe lisusu chambre, sikoyo moto wana eza nuisible te? Eloko esalaka. Nini esalaka bongo? Nini ezosala ke ventilateur abimisa mopepe ya moto? Ndenge tolobi ti lokola mopepe na ye ezowuta libanda ezokota na kati, po ye moko azoproduire mopepe te, yango ekosala nini? Yango esalaka ke place oyo botia yango, soki mopepe eza ya moto, ye mpe akobimisa mopepe ya moto. Mais soki esika botiaki ye chambre bongo ezalaki coffret. Lokola bokangaki chambre ya ndako ezalaki fermé, c'est pour cela abimisaki mopepe ya moto. Nzoka nde soki malili ezali, ye mpe akobimisaka mopepe ya nini? Ya malili. Donc ye aproduiraka ni mopepe te. Fumunkusu baza na raison. Bebe talaka malamu, tolalaka malamu okangi mopepe. Tata Mokenge, esika ozali, nakosenga na yo talaka malamu kote oyo awa bazolakisa biso ndenge tosala entretien na ventilateur na biso. Ndenge alobelaki eloko wana ezoperturbe nga. Nakangi ka parker apamba, bandeko balandi na ye te, biso bokomi. Paka wana, yango wana nde. Mpona komaka mpona koya na ndako, soki okomi te, oza na kokoso. Bandeko balandi, na bandi awa tozofungola yango mpenza, botala yango na kati ndenge ezalaka, po toza na eleko ya Fumukimba, likolo bango nyonso bombama ofesani ebima libanda. Mama na ngai. Mozipoli ya maye mabombama. Oyo eza na kati ya neti eliso mosusu omokie. Oyo eza axe nango, bomoni na axe tozomona mwa graisse eza wana, graisse oyo. Eliso mosusu, elisi. Axe oyo akotaka, avandi ti na kati, aza na ndako ne. Bomona eloko ya mwindo oyo eza ndako ne, siège esika avandaka. Donc tokofungola su bavis oyo, donc tokolakisa bino soki esika oyo tokotya graisse. Bon, awa tofungola kaka mpo bomona na kati. Tokotya graisse wana mpo ya nini? Bon, graisse tokotya mpo permettre roulement atourne malamu. Ndenge abalukaka wana, fo azala graisse. Alors ti ndenge akotaka mopepe na saleté ekotaka, sikoyo au fur et à mesure saleté ezotonda, moteur mpe otourne malamu te. Alors esenga nini? Osalaka entretien. Donc nde des fois vanité ezokale wana, ezalaka kaka ezala nango ka poussière. Poussière elekaka makasi na kati. Nabandi bomoni topandi ye mosusu makasi malamu. Awa na kati awa nde esika totyaka graisse, kasi tokosukola yango malamu, tolongola bapoussière wana. Awa tozosala lokola entretien, tolongola salite. Nsima ya salite, tozongisa ye malamu ndenge azalaki. Bandeko balandi, tolandaka mpenza na bokebi, pamba te toyeba ndenge nini ya kosala baentretien na ventilateur na biso. Obengaki wana nini kutu ozongisa? Oyo eza axe. Oyo ekomi misala ba mibali. Nsima na yango tokozwa ye, tokozongisa ye ndenge ezalaki. Bandeko balandi, tozalaka na tranche na biso ya manip, tozokoba toujours na technicien na biso azotalisa biso ndenge tokoki kosala entretien. Tata Kuba abotalisaka biso kuna ndenge olobi te, biso tokosala ndenge nini? Bandeko balandi bayebaka mpenza ozosala wana. Eza combien bamoni sikoyo ndenge ozokanga, tomona. Ndenge kaka totalisaki bino bavis, tolongolaki, ezalaki 4. Ntango tokokanga, tozongisa mpe kaka ndenge ezalaki. Nabandi vis oyo eza na contre nango, eza ntango okangi vis oyo, contre nango eza na nsima. Donc baoyo eza kaka juste mpona bavis mpe ekangi na moteur. Nde nsima na biso kokanga bavis wana, tolakisa bino sikoyo esika nini tokoki kotya graisse na kati ya moteur na biso. Bandeko balandi, na bandi awa, oyo ya mwindu oyo eza siège, esika totyaka graisse, esika tokoki kograisser moteur na biso. Wana tokofungola bavis moko eza na mipanzi, mipanzi eza ya mike, oyo kapa. Bon, tolongola nano kapa mpo epermettre biso tomona vis oyo ebatami place wana. Mama na ngai. Awa mpe eza kaka na bavis, eza lokola misato. Wana mpona kofungola. Bavis na bavis na bavis. Eza yango mpasi te, yango esengaka ntango molakisi azotangisa, kotala malamu, kolanda malamu. Seke soki osimbe bakaye te, bokanga na bino eloko te. Ngai daa naza na kaye na ngai, na biki nakomaka. Soki alobi yaya na parker okangi te, ngai deja na Tomoni na kati awa ndenge ezali awa, esika totyaka graisse na biso, awa esika totyaka graisse. Graisse akota wana. Graisse akota place wana. Ntango mpe na graisse na biso. Akotutana na oyo eza nini oyo? Wana siko. Oyo eza kaka eloko oyo ezopermettre baroulement evanda. Oyo leçon tozozwa a lelo, vraiment eza leçon. Bandeko balandi, na banzi bomoni graisse. Naye na telema te, nayo kutana basurprise oyo namonakanaki te. Yaya, yo soki oyaki na papier te, okotanga te, mpo nga deja na otanga. Seke nakemeka ngo na pokwa, so nazongi. Okobebisa, tika. Te, nde naolanda boye, na omeka. Okomeka. Nakomeka nanu. Yo mesana kograisser mpe machine, ograissaka machine kuna kaka kaka ekale na graisse mpe ventilateur to graisse. Ntango tosisi kotya graisse na biso, tokozongisa yango kaka ndenge ezalaki. Ya sikoyo bagraisse yango mpe ezala basorte ebele te? Te, graisse eza sorte ebele te. Graisse tokokotya bagraisse oyo kaka totyaka mpe na mituka, yango kaka graisse wana. Nde fo ozala mpe na elamba pembeni mpona kopangusa. Bandeko balandi, wana sikoyo tozokanga siège, esika graisse evandaka. To yango moko pince ezala na ema, soki osimbi ekangami. E nini oyo eza pince te, eza Ah, eza tournevis. Azalaka na ema na ye moko, akangaka bavis. Olobaka ti mosusu okofungola yango kaka boye bu ekimi. Nsima na yango okomozongisa siko moko moko. Tokomozongisa ndenge ezalaki. Tokozwa oyo, topoze yango kaka ndenge yango ezalaki. Asu bokangi. Oyo soki babenga yango bazalaka des fois elisi to babenga yango nini? Nabandi eza boye. Ya kuna mpe bozokanga o bozosala nini? Ah, ah, sikoyo tozokanga yango, tozozongisa yango ndenge mpenza yango ezalaki, kaka ndenge tozwilaki yango. Nabandi ntango ozofungola, otalaka malamu vise oyo nafungolaki yango wapi, po epermettre ntango okanga ozongisa yango ndenge ezalaki, po ezala te ke o technicien moto alakisaki mabe. Nabandi omoni ezongi ndenge ezalaki. Nsima na yango tokozwa elise na biso. Ntango tokomona axe, axe eza na mwa espace moko batika awa, nde yango vise ekotaka place wana nde na bongo tokokanga vise. Nsima na yango tozongisi ndenge yango ezalaki. Matondo mingi tata Kuba, tomoni okangi yango nde okangi yango wana, mais sikoyo na bandeko balandi okoyebisa biso bainstrument nini oyo tokoki koutilize mpona kofongola ventilateur na biso malamu malamu. Ndeko Nsimba, yo okangi te, ngai tunakangi. Apesaki bani bainstrument? Abi tosalela pince na parquet, vis parquet, tournevis. Vis parquet. Namoni ye moko aloba. Namoni déjà leçon ekoti. Ndeko moko akangi liteya malamu malamu. Akangi wapi malamu ya utawatia wa vis parquet. Tobi tournevis parquet, elingi koloba kaka oyo. Bote bo comprendre ya di domaine te. Elongwaka ekotaka, okoki kosala yango na eteni oyo. Soki okuti bavisi na yo eza na lolenge oyo okosalela koto, soki okuti bavisi na yo eza boye lokola par cœur nde koutilize awa, donc esalaka boye, okochange ozongisa ngo mpe eza vice versa. Matondo mingi, maloba suka na bandeko balandi mpo na utilité ya ventilateur na bandako na biso. Matondo mingi ndeko Ntimba mpo na kopesa biso su maloba. Bon, biso tokoloba kaka ete na bandeko balandi, ventilateur ezosunga biso kaka poto epesa biso mopepe, kasi ndenge epesaka biso mopepe, conseil tokopesa kaka mingimingi toplace ventilateur na biso esika fenêtre ezali, po mopepe ya fenêtre ya oyo ezokota libanda ezokota na fenêtre directement, azozwa na kati ya ventilateur epesa biso mopepe ya malonga wana, tokozwa nde mopepe ya malonga. Matondo mingi bandeko balandi, wana ezalaki tranche manipi na biso lelo oyo tobengisaki tata Kuba na ntina ete bango bazali technicien, baya kotalisa biso nini oyo biso bandeko balandi tokoki kosalela na pete nyonso biso moko. Eloko ebebaki, omonaki ventilateur na yo ekalaki, ofongoli ndenge atalisi biso wana mpe osali entretien na yo na ntina ete ventilateur na yo epesa malili malamu malamu. Kasi mpo tokɔta na deuxième sujet na biso oyo ezali est-ce que corruption ekosila na Congo, elongi liki ezali ete tozali elongo na régie, bobalansele biso nzembo moko oyo ekoyebana kobimisa invité na biso na ntina ete tokoba telema te na biso ya mokolo ya lelo. Nzembo. Président Nanga, monsieur Bino. Na ntina bongo ya kosunga Samantha Kobaka lobi azopesa palaki na ye atie liboko tolingi esika batieli biso esika esika palaki eza kuna toleka biso nyonso na ntina kosomba toleka na ntina bongo ya kosomba misala ya loa tokabela ya lokilo malamu. Mosikoli ya maye mabombama kita. Papa Sorosa Mama Nikila. Bandeko banso nanu baleki te, baleka, baleka, baleka na ntina kokabela ya lukula malamu. Mosikoli ya maye mabombama Mumukimbangu Mukulusi aye kofungola biso miso Yesu Mumukimbangu alobi tolamuka. Totika kokosama. Tolanda biso banso. Mosikoli ya maye mabombama. Bandeko na baleki te, toleki na ntina kosuka, toleka na ntina kosuka kabela ya lukula malamu. Samantha Kopate azoteka sende ebimaki deja, baye banso baza na mona bosenga, toleki liboso. Tolimbisana ye, tosalisana ye, tolingana. Balandi ya Vuvamu Television, wana touti bongo kolanda manipulation oyo balakisi biso lolenge kani tokobongisa congélateur soki ventilateur. Bomoni ndeko na biso Mokenga azongeli biso na plateau, tozokoba na wana congélateur ya mokolo mosusu toyebisa aya na congélateur. Yayaki technique oyo toyekola mpasi. Tozongi na plateau na biso, ndeko Mokenga awa babi: est-ce corruption ekosila na Congo? Corruption, madesu ya bana, papa kende mosala, atiki eloko te, amoni papa moto afine mbota likaso, atika to amemela bana. Ndenge asenga biso tokoloba, moni corruption ekosila po biso tokoloba kaka yango wana, po posa ya motu nyonso eza ete tolongola na bamadesu ya bana, na babiloko oyo esalaka ke ole mbongo ekota na caisse ya leta, moto aweleli ekota na poche na libenga na ye moko. Oyebi babengaka yango nini? Bananisa bakongo babengaka mantsumpu. Mantsumpu, soki mantsumpu eza na kati ya mutu mingi, donc ezoboma mutu, donc mutu akozala leste na bomoi na ye. Donc mpona biso toyebi ke un jour corruption ekosila. Un jour. Eza nanu pour le moment. Kasi te, ingeta wana nazoprofite koloba nini? Ntango ozoyemba, ntango mosusu courant mboka oyo epola, ntango ozoyemba bongo eza malamu te. Ntango ozolobaki nani oyo bakonzi ya mboka bapola, donc seke olingi bakonzi te. Te, tosunga bakonzi. Donc mutu na mokili fa kozala na elikya. Ndeko Ntima Maswama, biso nde toya boye kozala pembeni ya tata ntango oyo tobengi na esonga nzila fumukusu kiamu zala panda na ngola mokomi misala ya emili koto yoko kama libona 21. Wana papa na ngai. Kozala pembeni na ye ezopesa biso, ezokolisa kati ya motu na kolala kolamuka, moto azokola na boyebi mososo ndeka mwana botama. Donc yango tolobi nini te? Corruption na Kongo na biso ekosila, eliki ezali, corruption ekosila. Ndeko Mokenga, yo olobi corruption ekosila, yo vraiment obimaki, otiki no eloko te na ndako, moto apesi yo mbota likaso. Bato mosusu mpe lelo okangami na embouteillage lokola nga aza mokonzi, nakokangama te. E garde, bima awa, pese mwa 500 toleka. Bayeli yo 500, okoboya, olekisa mokonzi, olongwa mosala. Ndenge eseka tokati bino maloba te, mais tokoloba nini? Moni même makambo ya couvre-feu toza nango oyo, yango ekeli mingi bato bazokende na nzela malamu, mais motu soki ayako place na police eza, apesi mwa 1000 fois, mwa 2000, mwa 5000, esali nini? Po kaka leka. Donc pasi eza oyo wana. Donc makanisi wana eza mpona nini? Makanisi wana euta banda époque coloniale, donc ya bato moko loba fumu kusuki ya mozala mpana na ngola bafandaka na tovotaki bango babima bakonzi. E babimi bakonzi, bake kofanda wapi? Na bamont Fleury, na bamacampagne, na bagombe, esika wapi balandi kaka ligne oyo bakambi na bango oyo ya babelge batambolaka na yango, bango mpe bazokoba kotambolaka na yango. Bato moko boye tosengaka, tolelaka. Donc moni ezaleli wana po esila na Kongo na biso, il faut balave cerveau na biso. Of mokuski ya mozala mpanda alobaka ntango nyonso ete motu mwindu babebisa nde makanisi ya motu mwindu. Sikoyo moke moke yamoni vuvamu bato bazomona yango, yo bato balobi tozonga na esika tobungela. Donc mutu na mokili obungela wapi? Tokozonga banda na 1960, tobandi kaka wana e tozoi indépendance. Mpo so tozoi kote tobungela banda 1400 nani oyo 1485 te 91 wapi? 91 wapi? Kumuzika kufa azwaka baptême 1491, kumuzika kufa azwaka baptême. Osusu ndeko Timba. Matondo mingi. Topesa mpe ndenge bazonza maloba, ndenge bazonza mpo na bino corruption ekosila na mboka na biso. Ingeta, biso tolandi mpenza makambo ndeko na biso Mokende auti koloba, toza na elike keke esila. Mais esila ntango nini? Esila ntango nini? Mpo lelo oyo bandeko balandi na badomaine nyonso tozomona corruption ezali, ezala na politike, ezala na domaine nyonso corruption ezali. Na bahôpitaux na biso, okende kaka mpo kaka ozwa traitement oyo, problème partout ozokende. Ya solo vraiment, ntango yango ntango nini ekosila? Ndeko Timba Maswama, eliki ezali, ekosila. Bana bakosilisa yango? Biso kaka, ngai na yo nde tokosilisa yango. Moni eloko nini esala bongo? Ndeko Mokenga, bosunga biso, eloko nini esala bongo? Eza kaka pasi, pasi kaka nde esala biso bon. Misala eza te, otali boye, ah, na ndako otikaki eloko te, même biloko ezowuta ba OCC wana, biloko epola. Bazokotisa. Bazokotisa, mais moto atali boye, atelemi wana, motuka ekotisa biloko epola, bafinie mwa mbongo moko boye, atali ndako, papa atali deuxième regard, ah, nalekisa, mais abosani, abomi bandeko na ye. Abosani intérêt général. Atali intérêt na ye moko. Pasi eza kaka wana, mais biso ndenge bazonda tolobi, toza na elikia lokola papa na biso Fumukusu Kiambo. Tsalapana na Ngola. Bapesa biso espoir que un jour Congo ekobonga. Ekobonga yango biso mpe toyebisi bino bandeko bolanda biso na ngonga oyo corruption na Congo ekesila. Ndenge asenga oyebi to complete na maloba oyo tata Tima motu na tuni, kasi to complete kaka na maloba oyebi bonzambe ezali mpenza na ntina malamu ya kozala na kati ya bato. Makma ya bonzambe ndenge ezosala nini ke corruption ezalaka na kati ya mboka na biso? Mpo na nini? Soki motu oyo batie na soit totya kaka na nani oyo na frontière, soki ke monguna alingi akota, soki motu wana aza mpenza na bonzambe, ayebi ke ngai nde naza boye, tozobunda mpo na ekolo, tobatela ekolo, baoyo baza na nsima wana baza bandeko na ngai. Ndeko Mokenga, soki olobi bonzambe, fo ozala na précision. Corruption ebandi lelo te. Tomona bato mosusu oza na mosala ndenge ndenge babi mosusu eza kozanga mosala nde ezomema oza na mosala, ovandi na bureau, bato bayaki ta mosusu baza na rendez-vous bakutana na DG, mais ekomi su nini, bafinaka na mwa likaso, yo oyaki oza na eloko te, moto aye na nsima ta mosusu moto wana otiki aza traître, azokende po akoma asala mission moko boye songolo, kasi ntango kaka fini, yo otali intérêt personnel, oyebi te bato nyonso baza wana bayeli ta mosusu intérêt général. Mais yango toloba, mo yango toloba ka oyo ozolinga ozala précis, mpo baeglise eza ebele, bato baosambela ya ye, olobi bonzambe eza te na ndenge nini? Kasi bonzambe, ntango tolobi tosibi bonzambe, mpo na nini? Motu ere aza conscient, bonzambe nazosambela eza ya biso, makambo tozosala eza ya biso. Yango tolobi ke Fumu Kimbangu te, kozala na Fumu Kimbangu te, kozala na Fumu Kimbangu nde yango ezosala nini? Tolimbolaka na bokuse, kozala na Fumu Kimbangu nde kosala nini? Tozala baconscient nanu biso moko nanu, peuple congolais, moyen nakotisa monguna na kati na biso akozala te. Donc ntango nazotambola, nayebi ke natie likolo, nakokwea na libulu te. Donc nazotambola, nazotala eza te nazotambola ondire zoba moko boye nake kokwea na libulu te. Nazobunda mpo nabatela ekolo na biso, mpo corruption tokolonga yango kaka. Mpo tolonga corruption eza nango facile, eza kaka ke peuple azala conscientise, ayeba nini nakosala, nini nakoloba, Nzambe nini nakobela, nakobela Nzambe ya bakoko na nga to Nzambe ya bapaya oyo bayela biso. Nde tokolonga likambo ya corruption na kati ya mboka na biso Kongo. Nde mpo tolonga yango efoka eza kaka nga na biso eloko mosusu te, ka bonzambe. Nzambe kaka. Fumu Kimbangu, tondimaka Fumu Kimbangu. Tolanda tata Ntango. Enga tolanda tata Ntango. Songi ya nzila te, me tata Ntango. Bandeko balandi, ya solo tozobenda suka ya telema te na biso mokolo ya lelo, po ete televizio ezali ngonga. Tala makambo ya kitoko oyo tozali kosolola elongo na bino bandeko balandimi, kasi televizio ezalaka ngonga ndenge ya bazonzi. Tata Timba, eza na tio, eza kitoko mingi, eza na mino mokie. Toza kaka na esika na corruption mpo na bino. Nayebi te liloba ya suka na bandeko balandi nini bokotalisa bango na ndenge bouti otalisa na corruption ke un jour ekosila na mboka na biso. Matondo mingi ndeko Timba Maswama, biso wa bino ndenge bazonza bebe tozopesa bino espoir ke un jour corruption na mboka Congo to na Afrique ekesila. Matondo mingi tata Mokenga, liloba ya suka mpona sujet na biso ya corruption, mpo tobendi suka ya telema te na biso mokolo ya lelo, nini bokotalisa bandeko balandi na ntina ete bakanga mpenza ntina, mpo ete boyi totalisa ingeta corruption ekosila na mboka Congo, kasi ya ntina oyo bakotikala nango ezali nini? Kende kotima maswama oyo atina oyo bakotikala nango ezali balanda kusuki ya mozala panda na Ngola, pamba te mpo na nini tolobi ye azali tata ntango? Mpo ye azali ntango oyo bapesi biso pa tata mokeli, mpo toyeba kosala libongisi ya mbeba oyo tonyokolaka Fumu Kimbangu, mpo torécupere yango epa na esongi ya nzila. Soki tolandi nzela esongi ya nzila, nde tokosala nini? Tokolonga bamakambo nyonso ya bakokoso oyo ezali koningisa biso. Nde na bongo ya mingi ya koloba ezali te, corruption na Congo ekosila, tolandaka Fumu Kusuki ya mozala panda na Ngola. Matondo mingi balandi ya Vuvamu Television, boyoki bongo bandeko babiangami ndenge bapesi ba point de vue na bango. Babi soki operdaki espoir, ozwa espoir, bayeli yo espoir lelo, babi tolanda kaka na esongi ya nzila. Soki moto aza bonzambe, akolinga te batraitre bakota na mboka na ye, akolinga te biloko ya mabe to mpe bato ya mabe bakota na mboka na ye, mpo akotala intérêt personnel te, kasi akotala intérêt général. Matondo mingi bandeko balandi, wana ebendi suka ya telema te na biso ya makolo ya lelo, kasi tokozanga te kotonda na bino bandeko balandi bopesa biso vraiment attention na bino mpona kolanda basujet oyo todebatre na mokolo ya lelo. Kasi tokozanga mpe te kotalisa bino lisusu ete na telema te tomelaka kafe, moto asunga biso na tina ete tomela kafe ya mokolo ya lelo ezali Nengwa Koka Landu oyo tobengaka Mama Afrika. Botondi, botondi mpona kafe.